ndenge tolobaki na bino mikolo melekaki ete bamama bakokende na mboka ya Londres mpona molulu ya ntisani oyo ezali fixe kuna. Mama présidente générale mama Rose azali au courant, Kamba ezali au courant, bamama bazokotambola mpona bakende na mboka ya Londres. Grande-Bretagne ndenge ezali boye bazali kolenga mpona recevoir bamama ya Belgique. Juste déjà na komona bango wana na paroisse Anvers bazali déjà plus de 20. Donc tokolo bakoza la 30 ou 35. Bakekuna na ba jeune fille na ba mama mikolo. Je pense que pour lobby dimanche na niveau à paroisse Tokoka tozana ba mama te. Sans oublier la paroisse il y a Bruxelles, sans oublier aussi la paroisse il y a Liège. Donc esika bango bakei Yoka Nsango et Kozala boni. Donc sans plus tarder, Tokolakisa bino ndengeni bango ba telemwana bazo kozela bus. Akolobate mais a memi équipe nyonso ndenge bazaleli maman présidente ya paroisse ya Anvers akolobate la lingita loba po ete akoloba sima po force ba Anvers bazo kelela ngo kuna na Londres sika bino bozali ekoyinde la bino mais maman présidente générale aza au courant. Il y a une situation anti-saine ndenge bango bazoko. Donc c'est notre maman présidente. Il y a Afki paroisse, il y a Anvers. Donc ezako yinda. Comme on te dit que la bino tête, tu m'as dit que ça, tu sais pour bête à bino, on a bino qui Belgique au Sarana. Na aller to bête bino na tout peut que bête bino na mboka na bino. Donc pitié ça tout maman dit que ça, tu ende bitumba. Ba komine ko banga. To memi ko na ya mikie, ba bataille nyonso ezali ya mikie ya minene, ya milaya ya mikusi. Bana mikie ti ba ko na ba to memi ba. Donc match ezao. Sengo tozokende kobeta bango po bango balobaki o bakobeta biso bayaki tobeti bango ya mbalo mpe lisu tozobeta bango kuba bana tata Simoki Mbango oye bana mama Mbwilo oye kobeta bango ndenge tolobaki mama Agripina zawana service à protocole lobby na paroisse Anvers, il n'y a pas de protocole. Bana jetiki nyonso les deux dirigeantes bakimi bakay na mboka Londres. C'est-à-dire ba abandonner poste na niveau à paroisse mais masolo ezali tozokende ba maman protocole service ya SPC donc ratel qui accompagné bango et vous allez quitter au comité. Nalali kitoko. Kala.
Ah, il y a eu l'équipe. Oh, il y a que tu m'as peinté, on va filmer.
s'approcher pour ça les gars. Vraiment plutôt par le programme de biso. Nous allons continuer pour ça approcher pour la salle. Merci beaucoup madame. Nous approcher. Merci. Bandi programme na biso na kongo tata ya mwana pe sant tosengi nzembo bato nyonso mpe mama botambusi ya nzembo bongo mama diaconesse mama Marie Kaonza apesa biso priere ouverture. ntango nyonso tokoyokisaka yo soni tokosumukaka papa na ndenge na banzela ndenge na ndenge yango papa tosengeli yango bolimbisi tiki ete mpo kolimbisa biso ya mibale papa topesi yo merci mingi na bolingo papa oyo kolakisaka biso butu moi ya solo papa yo osi kobundela biso bitumba ya ndenge na ndenge banda tongo yo papa ozalaki mobateli mosungi malamu papa bolingo na yo eza na suka te yango nzambe na mawa totondi obotondi toloba nini papa ozalaki koyeba ya solo papa tala biso bana na yo na mokolo ya lelo papa tosangani na esika oyo towuti bisika ya ndenge na ndenge amikili ya ndenge na ndenge papa twene komisama na yo nzambe na mawa programu nyonso ya mokolo ya lelo papa yo oyebaki yango ete biso bana na yo tokosala yango mama ya bolingo mama yo osalaka yo moko mokolo ya lelo komba papa simo kimbangu esika oyebana na kati na mokili mobimba ebongo biso bana na yo ebele boye mama tosengi bwanya tosengi bolingo na yo tosengi mayele na yo tosengi nguya na yo mama eingela katikati na biso na esika oyo ete kokomisa bango na esika oyo na ntango mokuse tikete papa bazela na bango nyonso ekwa kozala mokuse toya papa tosangana toka kobimisa kombo na yo papa simokimbankiangani bolingo na yo ekwa kobumela katikati na biso tala mwana na yo papa sikotelema liboso na yo nzambe na biso papa nyonso yo sikobongisa biso na mokolo ya lelo tikete wakopesa biso a travers mama bombela ye mpe eteni na ye oyo ekosunga ye na kati na semeni mobimba mpe mikolo kuya liboso na biso kimeno papa tosengi bande na programme na Molimo Santo amen. Directement mibeko na biso na Exode 21 à 17
Programme na biso ya lelo ezali ndenge mosusu ezali lokola baprogramme oyo ezalaka dimanche te. Tokotanga mibeko na biso na Exode 21 à 17. Soki tozwi yango nde totangi na kombo ya tata ya mwana mpe Elimo Santu. Voici les paroles que Dieu a adressées à Israël. Je suis le Seigneur ton Dieu, c'est moi qui t'ai fait sortir d'Égypte où tu étais esclave. Tu n'adoreras pas d'autre Dieu que moi. Tu ne te fabriqueras aucune idole, aucun objet qui représente ce qui est laissé sur la terre ou d'abord sur la terre. Le seul Dieu. Si quelqu'un s'oppose à moi, je le punis lui et ses descendants jusqu'à la 3e ou à la 4e génération. Mais je traite avec bonté pendant mes générations ceux qui m'aiment obéissent à mes commandements. Tu ne prononceras pas mon nom de manière abusive, car moi, le Seigneur, le 7e jour, c'est le sabbat qui m'est réservé, à moi, le Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun travail ce jour-là. Ni toi, ni tes enfants, ni tes serviteurs ou servantes, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car ainsi j'ai créé le ciel, la terre, la mer et tout ce qui est contenu. Puis je me suis reposé le 7e jour. C'est pourquoi moi, le Seigneur, j'ai béni le jour et je veux qu'il me soit consommé. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas de adultère, tu ne commettras pas de vol, tu ne prononceras pas de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras rien de ce qui appartient à ton prochain, ni sa maison, ni sa femme, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne. Makombo tata ya mwana pe Elimo Santu. Lecture biblique na biso totangi malamoko na proverbe. Tokozwa na proverbe 10 verset moko kaya liboso wana. Soki tozwi totangi na kombo ya tata ya mwana pe Elimo Santu. Un fils raisonnable fait la joie de ses parents. Un sot fait les descriptions, les désespoirs des siens. Totangi lisusu, un fils raisonnable fait la joie de ses parents. Un sot fait des espoirs des siens. Aussi soit na kombo tata ya mwana pe Elimo Santu. Amen. Amen. Tobonge. Bite kolela te. Kotika te na milobela ngai moko. Kotika pete oyo na kobimisa na monoko na ngai ezala oyo kopesa pasi na kati ya mitema te na mato ya bana na yo. Ya wana na sengi yo nzambe na ngai ya kosala na kati na ngai. Ebandele programme tobengaki yo tata ya kosala na kati na ngati tanto osilisa. Kimia no ezala kati na biso okombo tata ya mwana pe Elimo Santu. Amen. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe Elimo Santu. Toza okende mbangu. Totangi première lecture na biso na mibeko. Mibeko oyo bakotangela na biso yango mokolo na mokolo. Mibeko tozali susu bapaya na kati na mibeko te. Po ete biso eza lokola mwana poti classe na école primaire bakobandaka ye na table alphabétisation. Batable wana nde kolakisa moto A, B, C, D. Nde biso bapesa biso mibeko epai na biso. Mobeko ndenge bakoyebisaka biso na mokanda na bomoi bandango oyo bana Israeli babimaka na bowumbu. Nzambe soki apesaka bango mibeko po ete alingaki bango. Papa Simoki Mbango mpe na 1921 ntango kaka abandaki mosala apesaki mpe kaka mobeko po ete ezali libota oyo ye aponi mpona koya kobikisa. Esengeli toka kotambola na mobeko po ete Nzambe akokokanisela biso po ete tosala différence na kati na mokili. Po ye aye mpona kobikisa biso. Lisumu nde ekotisaki biso na kati na libulu to na kati na bowumbu. Tata Simoki Mbango atelemelaki mibeko na 1921. Bapapa mpe baza kotangela biso kaka mobeko. Bapapa bake lisusu mosika na kolendisa mobeko. Mikolo nyonso basenga biso kaka mibeko wana kaka pona nini bapapa bazotala mosika esika nini tozali kokende. Liloba Nzambe kokoya na mabele te kokokisama. Bazoloba na biso bazolaka biso mutu mwendo mondela azwaki 1 quart biso tozwa 3 quarts.
na toraka wana tokozwa ezali oyo ya bonzambe ya molimo ezali ya bonzoto te oyo ya bonzoto ekoti na bamagie basali makambo ya minene oyo ya biso ya molimo na molimo wana mpo tosalela yango kotambola kaka na mibeko oyo bapesa biso baprepare biso nyonso bakimangisi ndenge tozali so bakotangelaka biso bobeko mikolo nyonso parceke bazali koprepare biso po ete biso nde lobi tokotambwisa mokili oyo tokotambwisa lobi etambwisa masusu na ndenge eza kotambola lelo te yango wana papa azali kotelemela biso mobeko mpo na nini biso lobi nde tokotambwisa mokili kotambola na ndenge bapapa bakopesela ndenge toyebeliki papa nkulutu na yelusalemi ye nda kopesa mibeko ekotambwisa mokili alors bapapa esika nyonso biso tozali batelemeli biso mobeko toka kobongo wana uta na elateli na biso na ezaleli na biso na elobeli na biso na etamboli na biso mpona ni mobeko wana nde kolakisa elembo ya tata simoki mbango na kati na mokili ezali facile te mpo tobongola mokili kasi na bolingo ya tata nzambe na mabondeli na mibeko nde tokokolonga mokili kasi soki totamboki na mobeko te eza pasi mpo tokakolonga nzambe alingi biso asengi biso mobeko nalandaki témoignage moko ya mama moko na Angola oyo papa akende komonana na ye kaka na ntina na mobeko papa ake komonana na ye alobi makambo mosusu oyo tomonaka awa na kati na mokili lokola kaka ya kosakana nzoko ezali likambo monene na miso ya tata nzambe papa azomonana na ye asolole na ye na ye kopesa yo mission okende kosolola na bakimbanisi comme d'habitude papa apesaka toujours na baétranger na banokimangiste mosala na ye po ete akopesa message epai na biso baoyo baza na bilemo na ye baoyo ye aponi okende kopesa message epai ya bakimangiste kaka ndenge bango badiskutaka naza kimangiste te nakokende te na kosalela te alabi na bango kende koloba na bango papa simoki maokianga kende koloba bango bakimbangisi nyonso nde bazali wana bayebi ngai te ndenge bazali bayebi ngai te bango nyonso bavandaka likolo ya moto to bakimbangisi nyonso ndenge tozali ti tovandaka totelemaka likolo ya moto bayebi teke ngai papa simoki maokiangani nazali moto mingi tokosalaka mingi bakosalaka bayebi ngai te ale mokolo mosusu papa fuambanza kolo yesu moto ayebai na ye même pas mama mwilo papa mpambanza ekolakisa ye alobi na ye kolakisa ye kaka ndenge nini ekokangela kitambala abi papa fuambanza ye kolo yesu abi na ngai nazali kolo yesu epuis na ye kondimaka azali kolo yesu parce que ntango ye moko papa fuambanza abandi kolatisa nga kitambala ya 4 coins papa fuambanza alatisi mama wana ye moko kitambala 4 coins banda lelo bandaka kolata kitambala boye kitambala nde foza akangi ye très bien na motu mobeko alobi na ye mobeko zalelaka boye nzambe aza na besoin ya kochanger mokili po ete biso tokoka kolakisa na mokili soki tozongi na kati na mokili likambo ya mobeko mangoma nyonso oyo bazalaka na lokumu base respectaka babatelaka mobeko soki totali ata kaka na bamusulman bango baza na mobeko na bango na miniti oyo bana na biso nyonso bacongolais baafricain omona bango kaka mandefu me mandefu wana mobeko na bango bakolonize na bana na biso eza mobeko na bango ya lingomba na bango me bana na biso bango so bakomi kaka miluku mais eza mobeko ya lingomba mosusu batosi tata na bango soki otuni bango ntina nini bosala botiki suki boye bakoyebisa yo bango na biso ezali boye bamawe basala boye batosi mobeko na bango bakolonize na bana na biso mokili mobimba ezwi en pleure batosi mobeko na bango papa simoki moko aza na besoin na biso mpe totosa mobeko wana biso nyonso toyebi ke mama mwilo mpo totanga komi na mokona lelo atosaki mobeko so mama mwilo atosaki mobeko te tongo totelema te mokona lelo e toyebi mpe mpasi ya mama mwilo ndenge nini amonaki eza soko ntango na biso tosala mpe révolution wana oyo bamusulman bazosala
ke biso pe tokolakisa na mokili ke mama mwilo azali ataka kata na kitambala kaka 4 coins wana so tolobi ke lelo tobanda kolata kitambala 4 coins biso nyonso mikolo nyonso ko mama mwilo okende ndenge bolata kitambala kaka mama mwilo mutalata kitambala boye ko mama mwilo okende na moke mobimba banda kolanda kaka mama mwilo mama nyonso to moboti nyonso oyo asala likambo na kati na mokili to akufa na pasi bana na ye barevoltaka ye kaka nakotombola kombo ya tata na ngai amonaka pasi bana nyonso barevoltaka kaka papa fumambanza ayi kolatisa mama wana kitambala mobeko mobeko ya moke ezali te po ntango totangi awa na exode 20 kuna balobi te ke mobeko oyo nde ezali ya makasi oyo ezali ya moke te to nzambe mpe alobi te ke oyo nakoki kolongola oyo nakolongola te on négocie pas avec mobeko nzambe azonégocie te biso lobi tokotambusa mokili tokotambusa kaka na mobeko so mobeko ezali te tokokochange mokili te au contraire mokili nde moto ekochange biso donc mobeko ezali likambo moko ya monene oyo tokotia mabolongo na biso na se po te nzambe akokisa biso tokokoka yango mpona bomoto na biso nde tozovivre na vie boye tokokosalela yango te effectivement fo tosala na oyo mpe eza na kati na mibeko nyonso wana nde basengi biso tolongola ata moko te na chapitre na biso oyo totangi ya mokolo na lelo totangi kaka phrase moko wana kaka mwana ya malamu akosalaka esengo ya baboti na ye kasi mwana oyo azali na botosi te akosalaka mawa ya baboti na ye chapitre oyo tolobelaka yango mpe na conférence chapitre oyo mama mwilo moto apesaka yango na le 14 juillet 2015 mokolo wana basalaka libala na ye na papa Simoki Mbango na Gombelu Tete mpona kozwa bateme ndenge bakotunaka biso kaka eloko nini emotive yo po ete okoka kozwa bateme eloko nini etindi yo po ete okoka kotika mokili okoma mondimi moto nyonso ndenge tokosengaka biso tokoma mokanda oza kokula to oza sentelama bakosengaka biso kaka koma mokanda ntango tokomi mokanda baparcele bakotuna eloko nini eza komotive yo po ete okokoma mondimi lelo papa Simoki Mbango apesaka ya ye mama mwilo mpe aye kopesa ye mama mwilo alobi natangaki na mokanda na bomoi na proverbe 10 verset 1 balobi mwana ya malamu akosalaka esengo ya baboti na ye kasi mwana oyo ya kozanga botosi akosalaka mawa ya baboti na ye me na ntango wana baye koexplike biso na ndako na ngomba balobi mama mwilu alobi mwana ya malamu akosalaka esengo ya tata na ye kasi mwana oyo azoba akosalaka mawa ya mama na ye nyonso oyo tozali kosala ti touti babipai na bipai moko na lelo ya le 16 février ezali mpo toluka kosala esengo ya tata na biso mpo motu moko te na kati na biso abengi moninga na ye motu ke tobongisa likambo ezali ya lelo ezali recommandation ya ye moko papa Simoki Mbango kiangani nde asengaki baroyaume nyonso mibale ete boka kokutana mpona kotonga Yelusalemi tokutani awa mpo tosala esengo ya tata na biso esengo wana ezala na kati ya mitema na biso na bizaleli na biso na etamboli na biso mpo ete tata na biso akakosepela e surtout ke toza na kati na poto na minute ndenge tozokendeli na mokili ndenge ezokendeli makambo eza kochange na baclose down donc na babrexit to na ndenge bazokangakanga bamagasin wana bisika mosusu basociété ezokangakanga poto ekomi na biso pasi makambo mingi eza koyela biso ndongo poto ekomi sikoyo eza lokola nde tolobaka mutuka eza likolo ya krike na mboka na biso awa na poto eza difficile tomonaka kame bamama to batata mosusu baza na bavoiture soki ezwi crevaison akotombola yango akotia support moko mpona nini ekoya te po ameka kochange pneu ndenge poto ekoyi moko na lelo poto toza susu na poto te toza susu na kimia te makambo ezobeba nzambe aza kobongola makambo na ye aza kotombola afrique poto ezokita ekomi na biso pasi parceke bango moko bakoti na pasi tosala makasi mpona biso moko tosala esengo ya tata na biso
po ete soki biso tosali etonga tata na biso akokanisela biso na esika tozali na poto ata pasi eye ndenge nini akoyebaki mwana nanga aza kuna bana nanga baza kuna nabongisela bango na ndenge ya boye akolukela ndenge nini akosala po ete tozala bien ndenge Fumalongo alobaki na ntango ekoya pasi ekozala nzala ekozala liwa ekozala na 4e génération ekozala na pasi kasi alobaki Dieu pourvoira nzambe akoyebi ndenge nini akosala soki boza na bolongo boko misala bomona pasi te biso toluka tosala esengo tata na biso ndenge mama mwilo alobaki po ete nyonso oyo ekokoyela biso pasi papa kotalaka bana nanga baza kuna bana nanga wana nde basunga na ngai bana na ngai nde wana bazosala boye kasi soki tozosala esengo tata na biso te ekozala na biso pasi mikolo oyo kaka awuti korapele biso makambo ya mokolo na misato toyebi ke bamama toza na mwa bolemo na mokolo na misato kasi mokolo na misato balobi na biso yango eza mokolo mabondeli mpe ezali mokolo tokosalaka bilanga mosala ya bilanga mikolo oyo kaka papa alobeli yango na poto tokosalaka bilanga te mokolo na misato bilanga na biso ezali kaka kokwanta ngomba na mabondeli mpe na kosala misala kasi soki toza konéglige mokolo na misato mokanda na bomo ya lobi tant que bozali konéglige misala na maloba na ngai mpe nakokanga matoi na ngai na kosenga na bino na mokanda na Jérémie 48:10 kuna balobi alakelama mabe oyo akosala mosala na ngai na bolembu na Jérémie 48:10 alakelama mabe oyo akosala mosala na ngai na bolembu to mosala tata nzambe na bolembu tango biso toyebi ke ezali bongo oyo bapesa biso mama mwilo asala mosala tango tozali kosalela yango te toyebi deja kisengeli tosala boye tosaleli yango te mokanda na boma alobi balakela biso mabe nyonso eza na kati ya mokanda na bomo makambo mosusu tomona yango kaka toza konéglige kaka ndenge wana me ekolukela biso problème lobi tosala esengo ya tata na biso ndenge mama mwilo ntango azwaki bateme alobaki ngai nazala na posa ya kosala esengo ya tata na ngai ndenge mokanda na bomo elobi po mingi ekozalaka soki mwana mwasi abongisi to mwana abongisi omona tata kaka alobaka ça c'est mon fils ou ma fille puisque mwana abongisi mais soki mwana abebisi kaka aza kaka zoba lokola mama na ye na banoko na ye mama mwilo alobi nazali na posa kosala esengo ya baboti na ngai yango wana naye kozwa bateme po ete nasala esengo ya moboti na ngai alola kosala esengo wana mpo apesa tata nzambe esengo anyokwamaki amikitisaki atosaki mibeko andimaki asalaki mokona lelo ti tozokenda bandako na biso tozala bana ya batosi po ete tosala esengo papa simokima okiangana soki nzambe asepeli biso nyonso toyebiki tokozwa mapamboli na ezaleli na biso na elateli na biso na etamboli na biso na mibeko na biso na matoi na biso na elakanisela biso abongisela biso toyeba kobatela yango kosalela yango mpona mokolo na suka tobikisama na kombo ya tata ya mwana mpe likonsanto amen otelema toboni Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père quotidien, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne laissez pas tomber de la tentation, mais délivre le nom du mal, car ce attaque à partir de tous les cieux, le nom de la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Live
te moto na moto amilengele poete ngai nalipaka te moto na moto amilengele poete ngai nalipaka te. Na kombo tata ya mwana chargé ya deuxième partie akoka koleka liboso mpona ngai na sisi mpona kombo ya tata ya mwana mpe mosantu amen. Mwana mpe molimo mosantu sikoyo tokomi na deuxième partie oyo tokopesaka bakomunike mpe bopesani mbote. Mote ya lelo ezalaki bongo mama Pasteur Marthe Litanda, mama atangelaki biso na Exode 21 à 17. Mate ya ya mokolo ya lelo azwaki yango kaka na mokanda moko ya Proverbe chapitre 10 verset 1. Pona ba communiquer ya solo toyebi ete lelo ezali mokolo oyo topesanaki elaka na tina ya kosala tintai na biso ya retour ya royaume de Belgique contre Grande-Bretagne. Ya solo toyebi te ezali likanisi ya bato mibale te kasi ezali recommandation ya chef spirituel. Yango na mokolo lelo biso ba mama tosangani kati nesika oyo. Toyebi ete dimanche ezalaka culte, lobi tozali na culte, tozali na continuité na biso ya fête na biso ya le 12 février oyo ezali bongo mbotama ya papa na biso papa Kisolokele Lukelo Charles. Ya solo sikoyo tokoleka na biso na tina na kopesa ni mbote. Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! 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 Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka Ekaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye!
Belgique, ndenge tozali komona ete vraiment Belgique a dominé sali mobimba oyo nyonso. Vraiment bafiki ya Belgique bakiti mpenza na mboka ya mokili ya England na mboka ya Londres na Inford epai nde makambo nyonso ezali kolekela ete bitumba makasi ekoleka na mokolo ya lelo. Bango wana batelemisi bango biso baoyo tokuti na royaume ya Belgique makambo ezali komona bango nyonso oyo na loboko na ngai ya mobali na loboko na bino pe ya mwasi wana nde babelge ya baoyo baza na boso mama présidente na biso ya le 3 paroisse mama Jeanne na paroisse ya Anvers, mama Belwe na Bruxelles na mama César Ngina Mawu nde na province di na paroisse ya Liège. Makanisa bozali koyoka esengo ya bana mama Mwilu mama lelo esengo na yo bana na bazali kolakisa yo mama kongola po ete mosala ya lelo ezala mpenza ya kitoko. Nzambe na biso bakosepela tozoma pamboli mpenza ndenge bozali komona sikoyo nde bazali kopesa biso mbote. Longi, Kengi, Selo, bango nde batelemisi bango na ntango oyo tozali komona baoyo nde bazali bambuta na biso. Yeah.
abule na komba tata mwana moli osa na pesa bakombote maman présidente de AFKI na baparole nyonso mine Beno ba mama 1 2 3 Beno ba mama Mama wilu Ila basi ya mesa babanza Ewe basi Benu sezo Kapena kento kwa mwesa pasi zazo Beno ba mama Mwana wilu Ila basi ya mwesa babanza Ewe basi Benu sezo Kapena kento kwa mwesa pasi zazo Saludia nzambi ukitundilelo Ibundu famili bekado sambanana Yalomele kwa Simoni Kasola kamote Obafika fina pena mfumwa Yalomele kwa Simoni Kasola kamote Obafika fina pena mfumwa ya solo mama tomoni wana mama présidente tozali na mama Pauline ya zali mama présidente oyo kotambisaka bamama kuna na paroisse ya Londres na Enfield tozali bongo na mama Mampu Clémentine ye azali mama oyo kotambisaka na paroisse ya Stockwell tozali lisusu na mama Nana Landu ye bongo azali mama oyo akotambisaka paroisse ya Ilford tozali na mama Christine ye akotambisaka bamama kuna na paroisse ya Liège tozali na mama Jeanne ye akotambisaka paroisse ya Anvers pe tozali na mama Bilwena Bulwena, ok. Ya kotambisaka kuna na paroisse ya Bruxelles. Mama na biso kote na kombo misatu ya bule na kombo tata mwana moli osan na kanisi yede ya koleka na tina ya kolendisa biso mpona mateyi ezali na motu ya koleka biso baso na kati ya lingomba kimbangiste moto moko azali mopaya na ntina mibeko azali te bandeko mingi bakolinga kutu lingomba oyo te mpo balobi lingomba na bino mibeko eleki ebele me soki totali mobeko eza eloko moko ya na motu ya mingi ata ndenge tozali kovanda na bandako ata ndenge tozali na misala soki mobeko ezali na esika wana te mokulu ekozalaka mingi desordre ekozalaka mingi biso moko totala kaka na baboko tovandi esika nini mobeko ezali totala ordre nini ezalaka kasi lelo oyo boye papa alobaki non il faut kotanga mibeko nyonso tozoni pamba te toza na oyo tokokitisa te toza mpe no tokosimba na maboko te mobeko ya moke ezalaka te ndenge toyoki mama pasteur alobi na biso awa mobeko ya monene mpe ekozalaka te yango wana bamama wana batata malamu totambola na mobeko eloko ekopesa yo lokumu eloko ekokomisa yo moto ezali nde mobeko so ozali kotambola na mobeko te oza noka bongo meme bato bazwa makambo no sérieux ekozala pasi parce que oyebi ete aya azalaka nika bongo vine yaka weleweleka ndenge wana tozomona yango wana malamu tosimba mibeko bato bakopesa kongo makombo ebele me eza na ntina bamosusu balobi ezali kamba ezali ceinture ezali singa loketo normal pamba te soki papa pantalon ceinture ezali te mobutu mama mpe soki okangi liputa na yo na no na suka kuta tobiye na singa te mobulu ekozalaka yango wana ndenge mama te biso toza bapaya te
toyebi monene ya mobeko toyebi ntina ya mobeko malamu biso yo surtout toyeba vraiment kotia mobeko na esika na yango nde korapproche biso na tata nzambe ezali makambo mibale misato te ndenge atangeli biso na kati ya mokanda ya masese mwana oyo azali mwana mayele azali nani mwana mayele azali mwana botosi mwana mayele azali mwana ya kotindamaka mwana mayele azali mwana ya koyokaka mwana mayele azali mwana ya kolanda makambo nyonso babotini bazali koloba na ye wale bakobenga mwana mayele yango wana ndenge bateyi biso na mokolo malelo malamu tozala bana wana to mwana wana balobi biso na kati ya mokanda ya tata nzambe tala bamama biso toza na ngolu mingi biso mwe toza na modele oyo tokoki kolanda modele na biso ezali mama mwilu biso toza na modele mutu akoloba tenge te esika wana mpona boye esika wana mpona boye mama mwilu angasile bakambe mpasi mobango azalaki nano très jeune azalaki vraiment jeune kasi tomoni ndenge mama alobili biso na kati ya mateya azalaki ye moko lelo koma mpasi mokimbango etamboli na mokili mobimba biso toza mpe lokola bamwilu alike te esika tozali malamu bokeseni ezala biso banso toyoki ndenge mama ateye biso makambo na biso nyonso ezala na bokeseni biso ntango tozalaki bana mike tozolandaka bamama na ecuménique kuna soki tokei na culte ecuménique bamama bavandi bamama ya mangomba nyonso to nde tozala kosangana baéglise chrétienne bavandi mais kote bamama kimbangiste bazalaki kovanda différence ezalaki toujours komonana okotala bango baza na kimia okotala bango baza agité te okotala bango baza na biloko pamba te okotala bango balobaloba te donc okesili fo emonana batuna kutu te lelo tokomi confronté lelo confusion monene ekoti bamama na kati na biso mais kala bazali kodistingue biso facilement ata ozoloba te kaka na ndenge na yo evandeli na yo etamboli na yo oka mama ozaki mbangiste tozalaki vraiment distingue yango wana malamu tozala bana mayele tozala bamama ya mayele ndenge balobi na biso po tokoka kopesa nzambe na biso esengo papa alobi ete ya minene ezali kozela biso liboso ya kitoko ezali kozela biso liboso tokufela na biso esengo ya mokili te tokufela na biso makambo ya pamba te malamu toyokela nzambe na biso oyo azali kolobela biso oyo azali kosenga na biso oyo azali kotinda na biso oyo tozali kosalaka soki papa fumalonga alobi kosala boye tosali nde yango tokende kokutana likolo me oyo tozali koambase na se awa ekotikala awa eloko tokenda kaka milimo na biso me milimo wana ifo tobongisa yango te tokenda milimo ya salite epa nzambe ekokoma te yango wana bamama toza na modele na biso mama mwilu malamu biso nyonso tu tolanda likambo oyo balobeli biso na mateya mama mwilu alobaka tolanda likambo na mama mwilu alobaka ete mwana mayele moto akopesaka baboti na ye esengo mwana wana kozanga eloko te biso moko nde toza baparent awa tozoyeba mwana oyo atindamaka mingi ndenge baparent bazalaka vis-à-vis na mwana wana baparent baresistaka ye te epuis bana wana bazalaka toujours mpe bazalaka mpe distingue makambo na bango etambola mpe ka ndenge mosusu pamba te balobi na biso baboti bazali banzambe na biso ya se ebongo sikoyo oyo nzambe akela biso azali kolobela biso tokozwaka na mopete nzambe alingi biso mingi mama kimbangiste batata kimbangiste to biso bakimbangiste na bana na biso nzambe alingi biso mingi tosala sourde oreille te tozoyoka lokola tozoyoka te tozomona mpe toyebi tosala kozoba te pamba te nzambe akolongisa te oyo azali kosala na pamba akolongisa ye te na kasi toyoki chapitre mama apesi biso wana jérémie ozali kosala na pamba elongo ezali mpona yo te nzambe mpe lipamboli na ye akotia yango na esika ezali na mbindo te soki esika ezali na mbindo lipamboli ya nzambe kovanda wana te mokanda nzambe na biso nzambe aokaka nkele mingi na ntina na masumu yango wana malamu tobanga kanda ya tata nzambe tosali azali kolobela biso totindama toyoka miso na biso matoyi na biso ezalaka toujours ka kote kuna nzambe na biso azali tozali bana esengo tozali bana elaka toyebi ete nzambe akokosaka te oyo abongisi mpo na biso tokomona yango na ndenge toyebi eloko nini toyeli malamu tosepelisa nzambe na biso po ete yeba kwa kozongisela biso mapamboli oyo ekoki na nkombo ya tata ya mwana mpe ya tata molimo mosantu amen mwana oyo bozali yangola pamboli bino banananga pero mona mabote
Pépé